ayibaka te omela nini tantine omela nini ye na grande sœur nanga bayokanaka te comportement ngaza moi aussi nga te tokola ye ayebi nga so nalingi moto ate na okino bouche to ate na yebi so vérité ke na sepeli elo osali te te ye makambo asalaka esepesaki ekota nga peza na yamba yango bien te oyebi makambo asalaka esepesaki me yo moto ovanda kaka te molingaki makasi koleka bato bazala komona wa Maman Thérésia Anna, tout le monde en parle. Hein. Maman Thérésia Zamaladi, Basundolié, tout consort, Sinar Keke Wapi, ma collègue n'est pas comédien, Bazolo Belo côté, Nevazo Bela, tout ça. Mais tout le monde, la ville est calme, tout le bas. Bon, oui, Maman Thérésia Zobela, ça fait parmi Bambulan Poko. Asa, Bambulan Poko. Donc, on a été. Vraiment, on a dit ça, on a serré, on a dit ça. Il faut voter les mains, c'est. Faut bien noter les maths. C'est exemple na bateau bazo. Tout d'abord, Naza initiateur national, c'est qui est ici. Et qui vraiment a vu ici, ban ebele comme on a passé. Sauf que tu vas dire que la bête masolo ya bali pour ici ba terre ebele. Naza bandi naza parti ba. Alors Naza na bana ebele. Alors quand on dit nous n'avons pas autour de bateau et bazalaki au fondement du scénario bazalaki na bateau bon biso tant to bandaki loko ezalaki coupe mon présent salaka grand scénar que mutu nyonso o alika na scénar avant na kati ya groupe na grand scénar c'est vrai que koma biso tout tozana maman Deborah ekokufa tant maman Deborah kufi et sengaki sikoto sala groupe moko oyo ezalaki ke bato nyonso ya Sénat va cotiser autant. Voilà. Bato oyo basala na maman Deborah va cotiser autant. OK. C'est ça que biso auto sala maman Deborah to longola kata groupe to créer groupe musu quelque part. Ya mbongo oyo to cotiser ya mutu biso to zala na valeur ni to pesa. Voilà. Vous comprenez? Neto waki na kata grand Sénat na créer groupe oyo ya mutu moko ça pesa $100 $100 parce que ya zala ta maman Deborah azala. Voilà. Vous prenez un grand Sénat que tu as checké montant te mutu so posa le biso moto so ki satisfait to sala groupe musu mo panzi oyo ko funda maman Deborah honneur OK ndeto memi ngo mo panzi to memi ngo mo panzi ba idée zo bota maka ko ni te to ko sala groupe oyo le pas to sala ko ba to zala na maman Deborah to sala ba ancien sombula to ko nga ba onyo to ko tia ke to nga ba bobo ndeto ko so initiative na to bengi ba to proposer le président le texte na kati oui ba programme ezana ngo tout ça là parce que nga naza vice-président adépendaka na présidente nanga adépendaka pe na comité nanga adépendaka pe na assemblée générale mais na fonction nanga en tant que vice-président osala kaka oyo ezali charge bapesa ngai osala oza na charge moko oyo aza na ancien de sénat tobengaki Martini Motesaka Boa ye nde aza charge ya baévénement nyonso tout ce qui est événement ezalaka na charge na ye na ser na biso Medina so bakutani basali programme ya biso na comité et puis biso tosali ka oba biso en tout cas tokabola mono na tâche na mon frère bienvenu mutungila nzamba batele sikazali aza bien aza convalescent tozongela na ye muke par la grâce de Dieu je vais pas ça peine à étape pour ça nango boye ezaka nzambe parce que beaucoup de gens basi bataxaki mabe basi babomaki na bato ba réseaux sociaux mais nzambo abatelaka bana na ye télé à confondre bato mususu donc il vit toujours par la grâce de Dieu et puis lui est naturel tout ça au coup fana la méthode précipiter baliwa baninga te non mutuna oyo par rapport ya collègue na yo aussi la bissau bazo qui nous presté na gymnase de Paris ainsi que na Madeleine na Belgique na habité un mot par rapport ya pour valoriser peu musalango balobi culture fait que liboso c'est ça il dit que liboso souci ne ya mwana ndenge somo tosala likambo na ye ya bien to appuye yango oya mabe to condamner yango lokola sila asali akende osala na salle na ye gymnase oui en tout cas na souhaiteka ba bonne chance akesui liboso asala pe Zénith asala Bercy asala Stade de France ya théâtre eza basue na biso yango Stade de France olingi akende asala
Yesu même comme moi à Jérusalem azali chaque jour na ba mboka teka mais mukolo akotaka na Jérusalem mukolo boye eka mukolo moka mutuya kuma pe nga mandalala mukolo nga bigi même ata soko crier te mabangi ekanga to soki ta nzambe ko pona mutu asala kaka o nzamba la kaka parce que personne n'a forcé quelque chose tout aux on la grâce à nzambe donc de nous attendre ya osama ka ko peut-être un mutu susu on avait un mutu susu ezakaka mokili après avoir suivi, puis 2021, Abba, quelle bouillante réalité confité. Comment la commentaire, film préféré n'a pas film n'y a ce point esprit à produire. Comment la commentaire, film n'a pas il s'appelle là. Très ravi de vous retrouver aujourd'hui sur Clé Média Télévision. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous nous suivez. Et merci beaucoup plus à tous les abakouk au besoin tant d'abino pour partager, surtout Bondima, chaîne Oyo. La bino d'actualité au temps réel et merci beaucoup plus encore une fois à bateau tout bas soutenir à Tonto Irano et la Pessimbo Temi na Mama Zozola End, la mère des opprimés, la sanité. Maman Elimbizi, hymne national, pour se faire la mingi, tant que maman qui toque aux Justine États-Unis, et l'on a maman Claudine Inès, bango oyo bapé sarabiso conseil mingi na koloba ete. Restez toujours comme ça, papa, boya ben salité, boya ben jure, yangonde tulandaka. Mokolo ya lelo tozana esengo makasi ya koyamba Saint-Paco, artiste comédien, o boyebi mingi. Tolobaka parmi bambula mpoko banzoko, yende ali nzoko. Na kati ya Sinar mbula mpoko tokosola na lelo makambo ebele o bobengaki bosengaki toyamba ye et to pesi pe mbote mingi na présence ya tonton Mwinga 16 mm balobi doyen. Là c'est mon papa, hein? Papa mutuna mutara na papa na ye bokotuna papa nde nani tonton Mwinga ali tata monde ya media soki lelo tozo embrasser yango eza grâce ya tonton Mwinga 16 mm de to pesi mbote pe mingi na Saint-Paco. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir et à nous. Ce soir. Et tout le monde a dit, il faut tout le monde en parler. Pour l'information, ils ont tellement belé. Oui, pour ça, mission est mort. Pour chaque jour, nous allons au Morassik. En tout cas, merci. Grâce au Salinga Soussou pour vraiment la plateforme. Je pose à nouveau, il y a mode de silence. Ando activa tilelo. Mode avion. Au bout, il y a yo, batubaye, bamo marabne mo mingi. Nengi batubalo baka. Mais oui, silence, c'est appelé langage. Ça, mais langage, mais pas fort. Parce que nous avons silencé, à avoir tant que battu. Puis, tant que nous battu, nous battu au Tanzanie. On a mon mode douana, exactement. Puis, on a ça marche déjà. Mode douana, ça va. Ça va te donner mon exemple dans le baquet. Ma partie peut à la rater. Parce que comment se rattraper dans la naître. Mais vous allez naître libéré sans loba. Parce que l'andera exemple na yo sans être le barabolo na remplacement les autres choses. Oui, tout ça va naître par rapport aux gens. Mais par rapport à l'engagement na biso, par rapport à la vision na biso, ça dépendra peine à moto après sa biso mission. Pour le Jésus-Christ, ça dépendra d'abord de la Saint-Esprit. Surtout dépend de batu ba décevoir kaka. Parce que le rose à la moto est kingani. Le bien au décevoir yo, ça te kaka solo mabe. Déception ça peut moto pas kufi. Ils appellent déception. On a projet mo boye mais à kufi. Mais sauf moto ko faté ça kaka ko le Jésus-Christ. Quoi ça kufa c'est quoi? Et puis ko ça na yé toujours, ils a déjà positionnement à bien. Et puis ils ont décevoir batu. Ba décevoir ka batu. Ata boza bien. Décevoir kaka. Même sur le langage kaka. Même sur le comportement. Mon souka kana moi, il a moka mouké. Préférence dans la vraiment position dans ma langue. Ça c'est bien. Je vous rappelle, vous êtes sur Clé Média Télévision. Saint-Paco Azaloko, la vice-président na Sina Lampoko. Hein, batebele bakokuta biso na nzela. Bayi bati na tolobi Sina Mbulapoko. Sina Mbulapoko yali deuxième Sina pété. Ezali Sina que o ezana bancien. To rappeler bino na Lombango, hein. Basangana ki pona koloba ete baso valoriser toujours culture na kotombola ekita ekolo. Alors Saint-Paco na ngambo ya mbula mpoko bato babi bopesa kombo banda bopesa kombo ngo ndenge ezali kaka pona koya kotia makelele kaka pamba na mato ya bato eloko moko esalamaka te. Eloko esalamaka parce que moni tika mamata simeta etambusaka biso ke biso tatambusaka soko boni kolanda temps etawa yo tambusa ngo pas à perturber mais tika tambusa yo na temps to moni to sala to lancer aux acquis sources officiels to la sac
Attends, ils ont tout ça la casting, tout ça casting. Attends, tu dois se préparer tout ça scénario, tout ça déjà scénario. Attends, déjà tout ça, c'est quoi ils allaient tout bas sur quoi on a et diffusion de repérage, il y a un site. Donc, il y a des temps et là on a donc on a beaucoup tout ça, ma bokete. Parce que biso dans le monde déjà théâtre, peut-être que théâtre pendant ma boke, pendant ma boke, c'est pour biso pour réformer le théâtre. Réformer théâtre parce que tu as apporté belé batu mingi mona banzonzingo wana so tu ba tera nzonzingo mona otangilo to groupe ande ko apprécier otangilo sinal otangilo évangéliste otangila yo Simba otangilo groupe Salongo otangilo groupe ya ndinga Bodo donc webi na moi mainae so biso to ine ko réformer on a na biso na monde de théâtre pour changer pendant forme d'abord la prise de vie na biso cadrage na biso réalisation na biso legi purement mabokete et tant on tout ça les anciens des scénarios pour sinon mbolampo les anciens des scénarios les anciens parce que moko na moko déjà dans la coin na ina salaka rapport pe bata et tout ça sous le nom soit sika donc pour apporter sous ce p un plus de tout na film et puis tout ça bien ba série télévisée. Ça, c'est bien. En tout cas, les élèves au CPLA, tout le bango bien. Au Toboy Marambote, Bazo Beta Tolo Mingi. Alors, pour Beta Tolo Ango, ils ont produit Nini, les lots mamboké na YouTube. Pour les plateformes où ils permettent les lots diffusion partout dans le monde à travers YouTube. Est-ce que vous retrouvez dans le monde de YouTube très très bien? Parce que Bazo Beta Mingi, les solo, si la et Belleville, et Dinana aussi, s'il faut le dire. Bazo Beta Mingi, les solo, et Bandeko Basi Kaka. Tandis que bino bozolo bagé bino ndo bopesi nzela na mambo etali cinéma. Ah oui, au moni soki système moko yé en place, il faut non pour s'adapter nango, s'intégrer et puis pour continuer dans le système wana. Dans le monde qui d'abord avoir ba YouTube ya to dans monde ba cassette, dans le monde ba DVD et ça là kaka. Mode PTV tout ça là qui en tout cas système tout n'engagé dans le monde de théâtre, vous allez vous s'adapter. YouTube est na réalité nango ezaka biso moko te tozoza na mwa difficulté nango mais faut même ba producteur na biso ba théâtre ya kala producteur ba producteur va se retrouver peu bien te donc ça est bongo et puis nzamba sama na ndenge na ye soka préfère atombola gauche amatsa droite ezaka ka ba nzambe donc ceux qui bande ko sope baza maintenir nango baza pe ko produire baza pe makasi en tout cas ezaka batanza. Ça veut dire que dans Mbulampoko vous allez directement se lancer na YouTube directement et puis diffusion locale ou comment? Eh moni YouTube eza produit moko ezaka na monde cinéma. YouTube eza produit moko neti ya suka. Parce que ceux qui Jackie Chan bimsi film aux États-Unis, on dit que na YouTube bala moko. Mais ça ateka ngondeni, azo a million ngeni. En Nigeria dans ba film ba chamba mo na YouTube. Ateka yango ndenge ni bakayaka ndenge ni siko biso sinar ke Mbulampoko be les anciens de sinar to pensa que les to yepe boue total be terrain mambo belé alors cette fois-ci to teka film ndenge teka ba norme pena internationale yango nde Ça veut dire Netflix ne tozomona Netflix ndenge wana soit pe na ba salle la projection do ça la projection na ba salle do ça peut des fois bon do ça la projection dans 9 pe na 10 régions 26 provinces même les mêmes jours. Tout ça projection na ba salle nyoso ya mboka tout ça lipe salami parce que et pas na biso impossible tout le monde en route pour ceux tout cancer loko déjà comme a déjà place wana donc tu que tout ça na biso ba makambo et ça ka pona biso moko te parce que ba sinar que ça pona ba acteur nyoso parce que film na biso ko to saler liboso to ça qui dia casting balle réel so tali na ngona casting nango et puis na bande musu ba jouer ba da sinar ce total ya mutu ndenge azopesa tomoni personnage oyo eko simba kaka na Irano tocheka Irano alors yango tobi ke toye pene loko musu asika tocheli ka te local ka to bazwa sinar ki bazwa sinar ki non za mabobe to sala ka mena système auto ki na cinéma toko mabna ki ba cheka sing sali filme bazwa ba cacher pe bien parce que ba cacher ça et ça là ba transport après mbota likasu ozaka collègue te transport ezala mbaba comédien kutu likele bana ngaku bana na sinar ke to bandaki sinar
na ndeko kotelemela makambo wana trop oza acteur ya nyongo ntango tosala mosala ifo toyebaki tosala mosala po toganye mpe quelque chose donc oza acteur ya nyongo eza neti malédiction soutenir nganga mpe na kosoutenir yo na ta na yo ti yango te soutien eza nyongo te so eza systeme yango wana bo bazala moto ala ndenge atambolaka so emoneke tosala likelemba tu continues na likelemba na yo mais le monde évolue nous on doit aussi évoluer otika mama kelemba wana te epuis nga asala mpe na likelemba yango te bazolanda baninga mingi bazolanda mais si olobaki nini na émission awa ekomi makambo likelemba oboyi nasala likelemba te mais nayoki kosoutenir ndeko na nga abiki sempa ko naza na poso jouer na filme na nga mais nananga na eloko te naka na transport abombelaki akoya na kosala parce que tosolaki bongo mabe nde bato ozalaki ovino jouer boye epuis aye koimprovise yo ye te nasali boye yo mpe tour na yo te te nga nazalaka acteur ya nyongo te ndenga moto atikala nyongo na nga te nga nazali na nyongo ya motu te donc naza sempa ko soko mpe nga tosala mosala selon ndenge olingi nga asala epuis tosololi bon le reste là ezaka mabongisi oyo ti bapesaka biso na baproduction tosepelaka na yango mpe tosala mpe na basale po sala epesa biso tokosepela na yango donc on ne condamne personne tokondamne mutu te système moko te mais biso tokoye na mwa une longueur d'onde biso ya sika donc dans tes termes nous pouvons dire aussi que bozo valoriser mosala na bino comme il faut olie peut-être ezalaka kaka ndenge tolobaka kala te se kufa baproducteur bazalaka su te mbongo ezalaka su te mais à travers mbula mpoko quand même tomona cachet ezali lisolo ya cachet wana toyokaka na lisolo ezo existe oui biso eza bongo tosalaka makambo po tosepelisaka kaka bato te tongo tosala makambo mpo nzambe asepela parce que nzambe alobi na biso na bible ke les précieux trésors de l'homme c'est son activité donc ntango moto osala mosala to mosala eza tata eza mama na yo donc il faut pesa yango valeur alors ntango toye na sinark tobandaki mosala ya sinark bato bamoni nano toye na bateatre babenga so neti groupe ya banigéria donc se bamonaki eloko moko ya sika ekoti tokomi sikoyo baancien plus de 25 ans passé tozalaka na même système esimba te oyo basalaka na bagroupe na biso nga groupe nangeza levite na mamu nasala na levite na forme nango mais ntango tosangani tosala les anciens de donc seke fo tosingisa baforce kale batie force na ye mama charlin atie force na ye bobo atie force na ye Sweti tumba atie force na ye Rafa atie force na ye donc tout le monde atie force na ye et puis ekozala eloko mosusu ekozala susu produit local te ekomi siko produit moko boye oyo eza mpena ya solide. Merci beaucoup. En tout cas, est-ce que nous pouvons aussi savoir l'évolution et Nekonabiso Dingizoyo? Parce qu'on a su que Azagi malade, tout ça. N'habitez surtout vos informations. Mon frère bienvenu, Moutouila, il nous a battu les Sikazali. Ça bien, ça convalescent. Nous sommes là, Mouké, par la grâce de Dieu. Je ne suis pas à peine à l'état pour ça, non, parce que beaucoup de gens, parce que taxa qui m'a bé, parce que baboma qui n'a pas de réseaux sociaux, mais nous avons battu la cabane à confondre les sous. Donc, il vit toujours par la grâce de Dieu. Et puis, lui, il est naturel. Nous sommes pour faire la méthode presque à Baliwa Baningate. Pour faire des gars à bouer, ou tu es donc au mot boué pas, ou tu vas plus si n'a rien à ma amie sur que Dingzo a couvert. Moi, il y a mon tour avant de quelque part à penser ma bécac. On a battu à Koufa, donc on souhaitait Baliwa Batu. Donc, Ngazanae, à Koufa, on a tant on n'a pas bon c'est pour nous. Et même avec Maman Thérésia Anna, tout le monde en parle. Hein. Maman Thérésia Zamaladi, Basundolié, tout consort, Sinar Kekewa, puis ma collègue qui n'est pas comédien, Basolo de l'autre côté. Jusque-là, il n'y a pas même une communiqué officiel, tout le monde a que les oiseaux bella, tout ça, mais tout le monde, la ville est calme, tout le monde. Tout est bâti, ni les olèques. Bon, oui, Maman Thérésia Zobela. Ça fait parmi Bamboula Mpoko. Asa, pas Bamboula Mpoko. Donc, on a été. Il faut noter les mains. Il faut noter les mains. C'est exemple na bateau bazo. Oui, le programme est là pour ça là parce que nga naza vice-président, ça dépend de la présidente nanga, ça dépend de la comité nanga, ça dépend de l'assemblée générale. Mais la fonction nanga en tant que vice-président, on ça la gaga où vous allez charger wa pesanga au sala. Vous allez charger moko ou vous allez lancer des signaux pour que Martini Motessa Kaboa. Il y a un chargé à l'événement. Tout ce qui est événement, ils ont la charge na c'est na biso medina. On se va coutani basali programme, il y a réception à comité et puis tout ça les gars au bas biso. Donc
toka tokabola mono na tâche na ye nga naza na habilité wana te mais en tant que nga moko individu naye kotala ndenge na nga mais na ndenge ya groupe ndenge organisation eza na bastructure oyo ezali les gens vont critiquer juger te et puis tokozala vraiment trop strict te likambo yango mpo boloba ke pendant tout ce temps bino bovandi te bosiége te bon eza mambo ya organisation wana eza mambo ya maison tokokota mozindo te par rapport ya collègue na yo sila bisalo azokende preste na gymnase de Paris esi ke na Madeleine na Belgique nayebi te un mot par rapport ya kovaloriser mpe mosala yango balobi culture feke liboso c'est ça culture eke liboso susi nde yango wana tolingi so moto asala likambo na ye ya bien to apuye yango po ya mabe to kondane yango lokola sila asali akende osala na salle na ye ya Madeleine gymnase oui eza en tout cas na souhaiteka ba bonne chance akesu liboso asala pe Zénith asala Bercy asala Stade de France ya théâtre eza basue na biso yango ça Stade de France olingi akende asala en tout cas so moto akani asala akende mosika eza souci ya biso moto alingi asala bien misape likoteki na ghetto kobeta neti bagymnaste wana kokende ba Stade de France ebi misape balikoteki na ghetto ezosala pe bien mpona mboka na ghetto olingaka defeti te na likoteki ekuyaka te bakritikaka te irano toza na ghetto te moto aza na nzambe aza na ghetto te aza nde na maki obe aza na retraite akoza na ghetto te parce que ghetto neti balode ba moko boye neti mpe moko kominimize yango ke motu moko neti donc espoir eza te avandi na ghetto bato ba ghetto bakondone aba na ghetto te biso toa bongo te biso Christ en nous l'espérance de la gloire on vit le christianisme on vit Jésus-Christ on vit la Pâque chaque jour alors si la Pâque chrétienne ye mpe kuta osenga mpe ya na likote tosenga ya soki aye aza la bienvenue en tout cas akose retrouver. Mais c'est une chose à féliciter quand même si la Bissau. Je sens la silence calme total. C'est comme si tu vas frisser, tu vas pélater. Pourquoi ça? Amour exaté. Tu vas applaudir, tu vas s'épeler. Connaître na bongazo valoriser mboka, tout ça. Mais il y a toujours des rancines, il y a toujours des polémiques. C'est pas tu vas s'épeler vraiment. Je suis. Na TikTok na moni ba bien na otubuna c'était bien non. C'est la toute première fois comédien ba yambe bon. Voilà siko okela polémique bon ezaka babete omoni so ba Yesu pe mkomo akota Jérusalem azali chaque jour na ba mboka teyaka mais mukolo akotaka na Jérusalem mkomo boye eka mukolo moka mutuya kuma pe nga mandalala mukolo ngabiki même ataso ko create mabange ekanga to soki ta nzambe ko kipona mutu asala kaka onzamba la kaka parce que personne n'a forcé quelque chose tout ozonga la grâce à nzambe donc le ezatana ya osamaka ko peta mususu kuna beta mususu ezaka kaka okili mokili tour à tour ntango eza ya sila elobi Saint-Paco et ça eza ya ye donc seke na monopoliser temps na temps oyo eza favorable mpona ye oyo favorable mpona wana domaine mosusu donc temps eza favorable et puis ntango temps ya favorable il faut profiter.
Hotel, il sait que c'est la qualité. Flat Hotel, il sait que c'est la différence. Flat Hotel, il sait que c'est la supériorité.